Nkombo ase mwane mwanda velela. Tufukamane muvutule funda lya matondo kwa beno batatu bandongo. Muna nkeba lutukebele nge fuku lya mvimba lutumwesene ngekia. Twizilingi munzo ya Nzambi nzo ya vauka. Muwelongi linakuta kwa bitu pazitwalunda twasalela lyope. Zulu ikunda kieno toto intsikula malu. Betu katuni kulusonga komena munza. Beno lutumenezaba mena munza. Tala zimbita, tala lufua, tala maladi. Malema mpe makotele munza ya mvimba. Beno insalisi munatangwa mpasi. Luiza lwatusalisa. Banzela Afrique, banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Banzela kutaza dibundu, minkuikizi yeminde bikuikila. Banzela kwa nkangu kotanga mu Yelusalemi, ye nkangu uvaikanga mu Yelusalemi. Matukuizelanga mu Yelusalemi, beno tumene mazaba. Bika ndose zenu zatala kuna est lwa sima mvita. Sitwavaika kungana elanda programme sili kunima. Vitentu salamanima wakengisa sumbule onze vakalipi munazola kwangisi mwani mwandawelela. Amen. Na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo tolandi mateyi na biso. Mama pasteur ateyi biso, abandelaki na banzembo ya bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka. Toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Olobi ya kala, loba mpe ya sika. Kambo ya tata Nzambe eyaki kati na biso bato. Toyebi ke tata Nzambe alingaka biso mingi. Tosalaka masumu, tosalaka makambo ya ndenge na ndenge oyo ye asepelaka nango te, me atiki biso te. Susi ya tata Nzambe tobika kaka nde atindaki mwana na ye Nkolo Yesu ayaki mpona kobikisa biso. Nkolo Yesu ye moko alobi mosusu atikali ye molimo santo, me mokili bakoyeba ye te. Tata molimo santo ye ye mpe aye korécupérer biso. Bapapa balakisi biso nzela ya solo oyo ezalaki na 5 mois. Bapapa bayebisaki biso bokeba epa tozokende, mpasi ekozala, mokili ekoningana, kimia ekozala na bino te. Me bino makasi na mabondeli, moto aningana te. Kasi lokola tolati nzoto mingi bake na mopepe mingi, totelemeli kaka esika wana te. Yango wana lelo soki toza kolobela likambo ya carte d'Afrique, tata ndenge bapapa pasteur balobi, cadeau ya monene. Me eloko Nzambe apesi, soki ntango nango ekoki, esengaka entretien. Susi ezalaki mingi na papa Fumalongo, nani akobongisela biso esika oyo Nzambe alakisi carte na ye d'Afrique. Fumu Ambanza mpe azalaki na susi mingi, nani akotongela nga place oyo. Commune de Nzanza balataki likambo yango. Yango tofélicité bango, chaque le 3 février bayaka bayebi ntina nango. Ndenge papa Batanto alobi, ezali kaka bongo. Carte d'Afrique faut tobongisa yango bien biso nyonso. Date ya lelo fallait pas tozangaka, parce que misala elingaka entretien. Bango babongisaka, soki ebebi peinture elongwe, baye kozongisa place. Soki ebebi, bango moko baye kobongisa. Ata bakei oyo nyonso. Komona ke ya malamu te, ale baye kobongisa yango. Ezosenga po ete biso nyonso toyeba kosala likambo wana. Tinsani, pamba te yango nde tosombelaka biloko ya mosala. Likambo wana totikala yango na motu libela. Ezala mondele, ezala motu mwindu, soki atii makolo ye na Nkamba, tolingi tomona carte d'Afrique oyo ebimaki na Nkamba ezali wapi. Baprotocole bamemi bake kolakisa, toyebani mokili mobimba bayaka. Bolamu wana, ndenge balobi, cadeau na biso eza na ntina. Banda ebandeli ya mokili, likambo wana ezalaki koyokana te, kasi na 5 mois bapapa bafongoleli biso e maloba bango balobaki. Moto nyonso ayebi yango na ntina carte d'Afrique wana ebimaki. Moyen to négliger ezali te. Yango toza kotonga musée, toza kopréparer bisika nyonso bilembo ezali ya makasi, mpo Tata Molimo Santu ye nde aye kosilisa makambo nyonso. Ekeke ya mine eza ya suka, ya mitano ezali te. Yango toza kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu, tozali kotonga Yerusalemi ya sika. Kambo wana ezali chance na biso loposo mwindu, mpe mokili mobimba eponi motu te, mondele to motu mwindu. Oyo amipesi na ye azwi mapamboli na ye. Mpo na bongo, mpona commune ya Nzanza, baye bapesi biso programme ntango tokobima libanda. Nsinsani ya mazuti soki esili, bango moko baza na programme ya nsinsani na bango. Sengeli moto azala abundisa bango, me kasi moto amonanaka te. Bango na bango kaka bayaka kuna. Ezali awa tokotikala mpo tobundisa bato oyo, mpo mbongo bayaka nango ezonga te. Kasi soki moto aza te ya kobundisa bango, ah, bango mpe babimisa. Fo animateur aza makasi, soki te etikali nango na poche. Mpona bongo, yango Nzambe apesi biso tozala kaka na bolingo mibeko misala. Soki Nzambe asepeli biso, tozwi mapamboli. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Wili lusuku lusuku kya musomasejo mulumu kya unu kya le 3 février mwase mwana mwana belela. Ere wana biso na Matadi tozalaki na biso bana, ndenge toyoki na eglise Papa Fumalongo abandaki koya kosalisa bantisani na Matadi. Mais commune de Nzanza eza commune mère, yango noboyaka commune molakisi. Lingomba nyonso ya ville de Matadi ebanda na commune de Nzanza. Alors ntango papa abandaki koya kuna, Papa Fumalongo, papa Lingenda kuntima, soki tosali ntisani biso kaka tozalaki kolonga, biso kaka, biso kaka, biso kaka. Alors papa Diangenda kutima moni, oh, bino boza makasi likambo te, nakotala makasi na bino mokolo nakomema bino esika moko tokende kosala ntisani. Soki boke kolonga esika wana nakomema bino, nakopesa bino kado. Ezalaki na 1972. Oui, ngai nazalaki ya kobala, mais âge ya jeune mère ya 3 enfants kaka. Moyen okotisa makambo mpenza mpenza ya lingomba na motu ezalaki nango te, mais matoi eyokaki. Ntango ekokaki na 1975 toye awa abengisi bo commune Nzanza. Ntango ekoki ere wana commune Nzanza, ere wana babanda koloba bacommune nkombo mosusu, bobongama tozokende kosala ntisani na Nkamba ndenge papa apesaka biso programme. Toyaki awa, nga mpe nayaki elongo, nayaki awa, toyaki na 2 camion awa. Bakamion na banda koloba ke bamajiris mibale. Toye awa tosali ntisani tolongi. Sika biso tokanisaki esili nango. Ntango totiele kolonga, papa alobi te tozokende lisusu na Nazareth kuna na Ntimati. Akendeki ko inaugurer église moko ezalaki kuna. Sikoyo bambuta balobi biso nyonso de camion tokoki kokende kuna te, bamosusu batikala mpo na tour. Nga lokola nazalaki na mwana, totikalaki na tour awa. Bango bakei, camion moko ekei, bakei tous les deux camion, biso totikali. Ntango totikali, tokoti na tour. Mosala ya liboso tosalaki, tokende kolongola matiti na pompe essence wana. Biso tokanisaki bilanga kaka ekozala wana. Tolongoli, tolongoli, tozongi na biso. Totuni baoyo bakendeki kuna ndenge nini, yo balekaki na butu bakendeki kolonga kuna. Vraiment biso totikalaki na tour awa, tosepelaki mpo tondimaki te papa abombamaki na biso. Yango wana tomeki mwa lusansu marge nyonso te, papa ke soki boke kolonga nakopesa bino kado. Ale ntango tokendeki kolonga, Tomonaki na biso kado te, bambuta base ale mikolo eleki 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 eleki. Talaka, papa aza na makambo, papa aza na ye Nzambe. Lokola likambo yango eponami kaka na biso, ti kaka toyaki kozwa mbuta moko awa na kati ya Nkamba. Malgré heure wana toyaki na biso bapaya, totunaki mpe nkombo na yo nani te. Ah, likambo nini to mbuta wana tokabelaki ye bilamba. Tomonaki ye ntango tobandaki koya kaka na niveau ya Afrique, bilamba eza te, kasi tata wana azokende kolukela biso bakoni, azokende kolukela biso mai. Yango wana toyelaki na bilamba. Alei kopesa biso likambo commune de Nzanza, ndenge bozala, boluka moyen, boluka moyen bozwa ata parcelle na bino, bozala na ndako na bino, résidence, boya kokomelaka. Tala mpasi ya Nkamba. Papa alobi place wana ifo etongama. Apesaki yango papa liboso to na Nkamba na biso commune Nzanza tosala place wana. Biso toke, likambo yango ekoti biso. Ntango tokendeki, tobongami, toye, tomonaki na biso Nkamba te. Bo koya, toyaki, toyaki na posa ya kotonga yango te. Ndenge hélicoptère ya mbuta Jean Bemba, ye moto akweyisaka kamwa tolo wana batiaki wana mpona kobomba yango, ezwaka mai te. Ale ntango mbuta Bemba ayaki awa, kokende na ye mopepe wana, ale alongoli tolo nyonso wana. Biso lobi: ah, lokola eza ndenge wana, toluka moyen, toluka batolo, toluka nsima, tokenda kotunga ata mwa fondation wana komsa, tokamata tole, totia. Toyaki na 6 sacs ya nsima. Ntango toyaki, tokoki kosala mosala te. Tokei na papa, mais elobamaki déjà ke na Nkamba na biso Nzanza tosala mosala wana. Papa de la ville kuta alobaki: oh, mosala oyo ya banganga Nzambe. Tokei na papa: ah, tuka papa, ndenge elobamaki ke tosala mosala oyo, biso Nzanza toye. Ah, boye bo boyeli ndenge nini? Mama ateyi ye, révérende pasteur ya commune na niveau ya afki, alobi: o papa, toye, toye na sac, 6 sacs ya nsima. Ah, boye mobimba? Ye mama mpe andimi kaka: papa, toye mobimba, parce que siri na biso ezalaki 6 sacs ya nsima wana ekokoka nango. Tosali mwa fondation wana, batie tolo. Nga na bandi kobanga, lobi: ah, tika nanu kondima ke toye libela. Atuni biso papa Simo Kimwakangani trois fois: boye mobimba? Mama pasteur ate alobi: papa, toye mobimba. Boye mobimba? Toye mobimba. Boye trois fois. Ngai kuna nazobanga kaka na kozongisa réponse. Bo alobi: likambo te, bokende na bino, tokoluka ingénieur, tokoluka ingénieur aya kosala biso plan awa ndenge nini ekozala. Papa, tokoti na makambo, toke. Nalobi: mama, oyo makambo papa akomi kolobaka azwa ingénieur, eza makambo te, likambo te, totala kaka. Omoni ndenge tokotaki na likambo wana. O Afrika.